Salut, shalom, la MIFA. Salut vraiment à tout le monde. Merci beaucoup d'être nombreux sur notre chaîne Family Bota News TV. Boye Malamou sur notre chaîne Family Bota News TV. Merci vraiment. Toza na pour la bino tolinga bino mingi. Nebi ke bino pe bolinga kabiso vraiment botin bochak attention la bino. Nakata chaîne o vraiment nzambalola apambo la bino. Kakandenge tolobaka tolobi vraiment ba bon début dès la semaine et bandi. En tout cas, vraiment, Nzambe apambola biso la famille. Balobi toye vraiment le lot. Ce qui osa pour la première fois dans la chaîne. Si vous êtes vraiment nouveau, en tout cas, n'oubliez pas de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification pour qu'à chaque fois, tant que poster vraiment, osala toujours na cause vidéo na biso bandikolanga, osala toujours à la page. Vraiment la famille, on est là comme on vous dit toujours, nous sommes là pour nos comédiens, pour nos acteurs artistes du Congo, de la République démocratique du Congo, pour parler de nos acteurs, nos actrices, tous akana pour la kolobela bango dans les bons ou dans les mal. Nous sommes là pour la promotion, il y a un film précisément, il y a Belvi Kandila Patrona, vraiment la chaîne Nabiso. En tout cas, ceux qui vraiment osa pour la première fois. Au côté, au cause à la jambe de si parce que ici on dit zéro ma finga, nous sommes là kaka pour la kotombola oizali bactère nabiso toza on a vraiment pour la ko bafouer oizali bon anti-valeur. Nous ne voulons pas des anti-valeurs sur nos comédiens, c'est pour cela toya kawana vraiment pour la kosala ba analyse nabiso ba analyse de ceux là vraiment propre tout ça kana pour la kofinga timeto chakaka makambu à la page na droiture comme il faut la famille. En tout cas sans plus tarder bandi kolanga tokozala wana juste pour la kosala o ezali non kolobela nanu o ezali film na biso o vraiment et koti le bandi kolanga. En tout cas j'espère que film na biso ezokota et koti déjà nga la sali vidéo nanga vidéo na salango avant film et banda alors déjà la salle vidéo ngai mais film déjà ici et koti déjà j'espère que déjà ici koti ngai naza vraiment na salle qui déjà vidéo bien avant donc beaucoup tout nanga vidéo ngo bo besi sur le film était dans film la déjà première partie ici et côté qui par rapport à la vidéo né dans salle on a salle ngo bien avant na ebike vidéo autant la ko publier ngo filmé ko déjà et koti malheureusement tant on a ça la vidéo film dans les quotidiens la famille mais la publication la vidéo et cause la film déjà et quotidien beauté ninga regarder donc à total première partie comme peut tout la première partie donc il faut consommer en gros vraiment comme d'habitude le bin my brother donc un habité et cause la toujours surprise dans ta belle TV parce que chez nous est ratakate le bi poutune de l'écriture à ratakate vraiment en tout cas to quota to partager total la film la biso comme il faut on a nous peut baser temps kota la té ba kota ba kinde kota la et on les en a fait avant goût parce que na cette émission là avant voilà la famille en tout cas sans plus tarder les loto elini to eli vraiment makam o ezolo bami to mona ki émission to mona ki émission et ça mi par rapport il y a makam oyo Mama Sila o ayekoloba sur internet sur l'émission là par rapport il y a 5 ans là bande kolanga en tout cas ezana ba makam tokoki koluka ko beta kara mais ezana makam soupe tokobeta karate par rapport ndenge zoloba ezani ezana makam susu bato mususu bazoluka obima victime moko boya likambo moko boye to ozoluka obima mosantu na likambo moko boye aussi longtemps yo moko nde oza na kati ya likambo yo moko oza na be ya likambo mais tant ozoya devant l'écran tant ozoya devant ba émission ozosala lokwa ndeti yo mutu moko boye oza sante yo mutu moko oza mutu mayele yo mutu moko oza mutu réfléchissaka yo mutu moko oza mutu moko olingaka ba biloko wana te les casser les réseaux sociaux or c'est archi faux. C'est archi faux bande kolanga bo tout nanga archi faux par rapport à quoi par rapport à nini pourquoi lobi archi faux bande kolanga na kopé c'est bino mo ba détail sur notre chaîne na kopé c'est bino ba détail na kati ya vidéo o bande kolanga alors sans plus tarder bande kolanga s'il vous plaît to liker dans nos vidéos to liker ceux qui to liker vidéo vraiment et que ça la bien parce que yango ndene te sala que ba chaîne na biso ba émission na biso et kendeli boso bo sala nga plaisir ya ko liker vidéo et puis to so continuer to meka ko faire comprendre bino
bino na lobaka na bino a vraiment batamayele baza awa to sala kala pona ko sa ba analyse na pesa kala pona ko leze mutu te meto lobaka makambo eza vérité parce que toza wana pona analyse donc analyse ya ezo ko engager kaka ngai la famille donc analyse na ngala so sala ezo ko engager nga par rapport na ndenge na moneli makambo par rapport ndenge na yokeli to pende na moneli parce que nga la linga pe mingi na yokanga moko na mona nga moko esala nga vraiment bien parce que so nga moko na moni na koyeba ndenge na kosala analyse na nga me koyoka moko ezala vraiment yoki na yo mais est-ce que eza bongo to bongo te na sepela vraiment te na linga eloko nga moko na moni alors sans plus tarder bande ko na bomoni publication on a wana et qui ma publication ya si là par rapport à l'émission nationale qui par rapport à 5 ans là alors ma parole ni wa tenir donc ma parole na tenir yango na mituninga moko ba parole o si la lobby ezali eza hypocrisie topé eza vérité la famille donc si j'ai là vraiment évangélique wana c'est de l'hypocrisie ou dit des vérités oyo ayekoloba sur les réseaux sociaux alors bande kolanga la bino to meka ko sala analyse par rapport ya likambo oyo ça peut tarder na koluka na tangela bino na tangela bino message en malgré ba miswango mais to meka ka ko tanga message be crème za miki vraiment to meka ko tanga moi message dans tant moi partir du colo oyo vraiment intéressant ki ngai yango ne na yeki ko sala analyse na ngai alors na meka ko tanga alobi boy message eza ba comédien ni na ba page ni na comédien ne bazwa ki on ba ko publier en lisusu message fort ya si la bisalou alobi l'insulte est souvent l'argument final de celui qui ne trouve plus rien à dire OK ne trouve plus rien à dire félicitations pour oh je me suis trompée il y a de celles qui ne trouvent plus rien à dire voilà na suki vraiment wana parce que wana vraiment intéressant que bande kolanga alors binini donc ben silt on a amitié yemoko parce que question ezalaki par rapport à ben site oyo ya sur les réseaux sociaux alors à répondre que ben site eza pona bato yo aza sur les loko koloba te ami monique naza sur les loko koloba te tika na sa il faut kana finga mutu wana pona omona eloko moko te na koki koloba sur mutu wana alors etindi kaka afinga donc voilà selon si la bisalo alors bande kolanga nga pe na ye na analyse na nga par rapport ya maloba oyo alobi la famille toza ba intellectuel toza na bato o balanda kabiso pe baza ba intellectuel na lobango chaque fois il y a des gens au batangi il y a des gens au bayi ko comprendre makambu o bazo comprendre makambu ils ont les casser les réseaux sociaux par rapport à ba comédien ba mourir à théâtre ba mourir à ba cinéma congolais o balanda ka vraiment ba yebi pe makambu ndenge ezokende bandi kolanga alors ton aussi la lobby boy. N'est-ce pas que ba communicateur na ye o peut-être ba boya ba mimbo ya kabaza ba communicateur mais le to mona ba boaka bango ton ba boaki bango ba mibimisi ke ba lobela kasila mais ton ba boaka ki bango te ya côté ya Belgique ba bande ko boakela bango ba pierre ke ba communicateur Belgique zala kana bango Belgique lia kana bango tambola kana bango ba misela ki lokola ba mizonga sima ba bimaka lokola ba yaka koloba dans le néa mais to mona ki maman la bango aboaka ki bango pour vous dire que bato moko boye baza ba hypocrite nde bango moko parce que belvi ba communicateur na bande ko tambola na bango azana bango azaki hypocrisie et puis azo à chaque fois azo loba bo finga te na kombo na popo na zala belvi boye ezaki na mafinga te azoloba pe mais entre temps là dans l'autre camp ezalaki que bazo komi mona ke bon baza ba communicateur te bango baza batu moko baloba kaka si la kuti moko ayebite mais après to moni moko mama si la ay abwaki bango bande kolanga siko banani bisika na baza ba hypocrite bino nde boza ba hypocrite parce que bino bomi bimisi lokola bino boza ba communicateur te yekutu ayebi bino te ti bozo finga yaza na ye pamba ezande bino bozo sele musala po bolinga kaye mais tanga bwaki bino alakisi ke bozala kana ye ensemble donc bolia kana ye bozala kana ye bosolo la kana ye ayokaka o bolobaka asepela kana o bosalaka alors bande kolanga lelo sikoyo si la alingi ko se victimiser pour dire que yende ba finga kaye yanga bimisi ba parole oyo
kotala ko fingama sur internet bandeko nanga banani o ba fingami makasi sur internet tozi belle vie tozi ici pechanga tozi dina discutu pas tellement mais tozi ici pechanga la belle vie niveau ba fingami na internet pas bata sida banani ngo bazali koyeba yango si la lelo so bato bakomi kolobale parce qu'ils a trop c'est trop bato musu bakomi kolobale mais ba finga ke pété et c'est juste ba la ke ba recadrage c'est la ki ba recadrage na ba dire o bato na bango balobaka bazongisa kene na nzela mais ko finga penza ko finga boy niveau belle vie finga mi nini te o ba koseli belle vie nini te o ba koseli ici pechanga nini te o ba lobby ba dire te o ba lobby sur bango mais bo tikala koyo kata mukolo moko te ba belle vie ala ba ici pechanga bazo bato moko beba ya ko loba to ba bimisa ba makamo beso pe andeni ba vanda ba kangama na mafinga na bango wana mais koyo kasi la koloba boy mais c'est tu oza hypocrite yo moko si la vraiment ça vrai hypocrite bon moni nenga bimisa ka ba maloba ke hypocrite tout le monde est hypocrite oui abimisa ngo pamba te si la soka bimisa ka tout le monde est hypocrite ayeba ki ke ye moko aza hypocrite numéro 1 alors pour à se victimiser il faut abimisa que tout le monde est hypocrite parce que tant abimisi bon mutu ça comment qu'on se référer sur totally bien mutu ça comment qu'on se référer na malobane wala si la zala qui na raison donc raison na bazo pesa parce que ayeba ki ye moko ke tikana kende na ngobongo pour que ba pesa kanga raison mais aussi longtemps yebi ke ye moko ndaza hypocrite numéro 1 comme ça telle chose tu es hypocrite maman tant ozolo bake nini ko finga za pona boy mais tant que yo yebi batu oyo ba finga ka batu bazo finga ba comédien pona kombo nanga mais yo zu batu wana obwaki bango oseli bon ba dédicace obi bango ba yaka mabe oyo soki omeki na o ayaka mabe pona sila na ye tant ozolo ba bongo mais ba finga ka pena ba injure ya mabe et puis il y a lokuta bakenda ko bimisana makamba lokuta mais yo zo ko encourager bango mais tant comme ba poser question pona na kana yo nde komi ke ben si te za pona bato makambe si ya koloba donc c'est que pe ba o pe ba finga ka ba belle vie na ba nani makambo pe si la ba ya koloba yango ba ya ka koloba bongo donc c'est que pe za bongo alors bande kolanga tango do chamu sapi oyo et pas muninga yebaka pe yo pe ozongela yo donc to yebaka ni to kosala ngana baki fona ya sur maloba ya sida parce que maloba la ndenga lobela ngo vraiment ezola tseki mutu moko be ayeba azoyeba makamba zo sala te aloba makamba par plaisir par sentiment mokidie mone ke mutu malamu yende ba finga ke ba sala rabe mais au contraire ba belle vie na ba ici péchanga na ba finga mi parce que ba tama finga nde baza pa na bango. Donc c'est vraiment malheureux. On a tel message, on a dit, en tout cas, bah, hypocrite, ça m'a cassé bazar. Et puis, bah, il y a des kenda kalango vraiment. Vraiment, ils ont passé bande kolanga, il y a aucun article solo là. Parce qu'il y a mon qui message, on a vraiment mis tout ninga moko la bi waouh, bateau baby ko créer vraiment ma cambo. En tout cas, la famille to partager, to liker vidéo na lingala o kesu mulaite na tiki bino.